Donc il faut rappeler à inanga. Je vais rappeler nanga. Donc il faut rappeler à inanga. Ou soit na koki ata kotika a inanga mobimba. Tango ezotoka na ko katango. Pour le boko eza moko. Na fungola kimoto na nga mafuta na nga yango wana nde kana lobaki na oke kobakisa oil na ngai ata 100 ml ya oil na bakisi 100 ml ya oil na ngai na oke kobakisa yango kuna po eza pe na besoin eza vraiment na besoin pe ya oil plus oil oto tiaki ya plus oil oto tiaki ya nini ya makayabu oto tiaki ya makayabu donc wana ekoki na okende pe kobakisa mai na ngai na oke kotia bagini 200 non 400 ml ya mai ngai oyo naye kotia mai na ngai eza lokola sauce blanche tokozala mpenza na besoin etoka mai na ngai yango wana moto na ngai ya makasi toke bolimbisanga video lelo mpenza mobulu procédure eleki molai oyo tokotika yango sikoyo etoka tokei nakokende kozwa mungwa na ngai pe en même temps mungwa na ngai fo ezala calculaire yango oyo makayabu yango moko d'abord eza na mungwa. This fish got salt. Even though we wash them, they still have salt. Et le quoi to sokoli yango le biteke makayabu esili mungwa egardaka mpe mwa mungwa yango et tokokende ozwa mwa mungwa kaka moke na cuillère à café, cuillère à café, teaspoon or coffee spoon tokotia yango nazo mesurer yango oyo nake kosuka mungwa na ngai na kati okotika yango sikoyo etoka okotika yo na biso etoka ewigo mustard na biso yango oyo mustard yango oyo na rapesi yango oyo na oke korape yango ok mustard na biso yango wana biloko na biso mpe bandi kotoka biloko nyonso mpe ebinda na kati ya supu wana supu ya mélange ya mafuta na mai. I want all my ingredients need to go into the water and like oil. So that's the way you're gonna make it. Yango nde supu na biso kala ndenge eza ba aubergine yango nde supu na biso tokotia supu mosusu te tokotia yango sauce mosusu te yango video yango je crois ekolanda na 3 video parce que video ezalaki kokatakata nazoyeba te soki mpona nini. When you watching the first video, you're gonna have to watch the second and the third one because the video was cutting off. I don't know why. Probably my finger was going on my phone because I'm using the phone right now. So I'm sorry for that. So sorry for that. Just you need to keep watching all them to know the hand of my kitchen. So okozotala yango ozoblige bamama na bolingo nkolo bozala oblige botala yango nyonso misatu parce que video ekatanaki bokotala liboso esili te eza vraiment longue procédure. Il faut être patient. Vous êtes vraiment patiente. Maman à cuisine. You need to be patient to make this type of salt fish. The way I'm making it, you need to be patient. Il faut être patiente pour na les locaux. Voilà la raison pour ça na ndenge vite fait quoi. Mais oh eza vraiment mutema na o ya kokita. Ya kokita penza pour ça lango soko lipe ko yoka ngo malamu yango to tiki nanu. Yango wana eza kotoka. Kola. Yeah. So kwei ko continuer ko tala biloko na biso to biloko na pesi précision
biloko na biso sauce na biso oyo ti ekolemba je crois kokosalela biso ata nayebi vraiment te obe 30 minutes ou 45 minutes ti ekolemba ti yo moko senti ke soupe elembi mafuta moni mafuta eza na omélange na mai okomona un certain moment mafuta na mai ekokabwana mai ekokoma moke mafuta ekokoma ebele. Alors c'est en ce moment là tokolongola sauce na biso tozwi totiango na kati ya makambo pour l'instant eza nanu mai. This time here we're gonna leave it to boil a lot because they still mix it water and you can see water and oil. So we're gonna wait up to water gonna go down and water try to get dry, and then only oil gonna be on the top. So from there we're gonna try to do different steps, a long step to go. But if you wanna eat nice food, you just need to be patient. It's gonna be very yummy, I can tell, right? Because I kitoko mingi na kotala kana misu boy de choses au monango. Oh gosh, naza makitoko totiki yango etoka tokoya kozongela yango lisusu yopesa yango ezo atana yango 45 minutes à 30 minutes lokola pe moto eza nango makasi tomona sauce na biso ekiti nde tokota na étape mosusu tokoya su kotala omoni monde ekiti pour totala yango ndeni ezokendela ejesu nango ndeni peut-être ekozika na se donc eza mposa ezika te normalement poire na ngai oyo ezikisaka te mais par mesure à prudence, voilà, par mesure à prudence tokende kaka kobalolaka totalaka évolution nango. Vraiment ça évolue très bien, it's going so well, I love it. Na sepeli nango ezo oh gosh nakomeka pe ata mwa mungwa moke. Ai na ngai natiaki na kati nabaki juste ase kolemba nde nakoyeba kofina yango ezokende bien. Omona nano ebeli te parce que namoni aubergine eza nano ebimba, so aubergine ekatani ekoyebana eza nani. Donc bapoivron nanga mpe eza nano na mesure ebeli nani te totiki yango ekende. Omoni mpe ndenge ese mixe moni ese mixe, donc totiki yango nano bongo etoka nano eza nano na mai ebele. Mai wana vraiment fo esila après kotika mafuta emati likolo mwa mai mike etikali na se. Alors nde tokoyeba kosala etape mosusu bamama tolanda ensemble. Tozongi su bamama ya biso tozongi su koya kocheke bilo na biso sino te koya kozika omoni pe tovandi mpe makasi koya kozika. Alors tokodimine moto na biso moke mpo tolebisa sauce na biso te soki eziki saveur ebebi eziki saveur vraiment ebebi. Donc mpona togarde saveur na biso todimine moto na biso sikoyo ebanda kotoka malembe ezoke vers la fin, mais ezokende évolution moko kitoko. Eza mpe mwa makasi mingi ekende kaka kobela bongo. Moni comme je disais eza lokola eza sauce mpo na ngai nakoyeba sauce blanche malgré ekoti na bapoivron rouge jaune tout, malgré ekoti na kati mais mpo na ngai naobengango kaka poivron e naobengango kaka sauce blanche na kati ya makabo. So tokotika yango na mwa moto na biso wana totiki ya moke tozwaka toujours koserve yango toujours kobalola. Kwa ya nanga moko ayebisi na bi yo kaka kobalola. Oui ya tozo obligé tobalolaka kaka po soki tobaloli te na se yebaka na bamoto na biso ya mboka oyo ekizi kozika esilisi na gu nango gwa biloko eloko emona bo soki eziki okokolia yango esusu te. Voilà, yango toza wana kaka oki ovandi mwa moke oyo cheke otali obaloli alotiki yango lisusu etoke kozongela yango moke tozolanda bamama tokozongela esi kotala sauce na biso kaka nde nalobaki omoni mai na mafuta ekomi kose separe, just like I said, water and oil they try now to be separate, like water goes down and oil comes up. You can see, okay, this. So we're gonna wait for a little bit again and we're gonna come do something different. Ndenge mo tozela tomona onde mwa mai kiti mais tozanga toujours ke kobalola ngo.
donc esiko kobalola lona tutu tala ndenge ezokende évolution nango ndenge nini ava so totuki yango mingi ezokende na kozika yoka na se donc eza wana yango fo kaka kobalola kaka kobalola surtout aubergine eza wana donc we need to still it because when you live with eggplant always makes burning stuff food so we need to keep stirring it ngoyo loke ko balango na bandai ko fina ai nanga ko fina ai nanga kwa isele mbi eza na facilité siko ya kofina na voilà même to baloli yango ozomona kaka ke toujours baingrédient na yo sauce na yo ekomi vraiment qu'on se séparer mai comme qu'on se séparer na huile quoi ato ego me ko mélanger on comprendre ko se mélanger tende ezaki boso au début tant ozaki kotoka comme vraiment des choses comme des choses différentes là na mai comme se séparer voilà to que bien sauce blanche okoki kolia yango ko sa pe sauce blanche yo okokoti yango pe likola poisson o to sa mpona makayabu poisson kotumba poisson kokalinga na oyo eza uniquement mpona makayabu voilà totiki yango esungwa moke eto pastel po tomona mai na biso komi vraiment kokita nde tokosopa wana makayabu na biso tolandi vraiment kaka nde nalobaki tokomi na suka ya video na biso yango oyo mo nde nalobaki sauce na nga ekapolala sauce na ngai ekabwana na mafuta na mai se séparé ce que tali regarde donc this water and oil they are not mixed anymore so we are in the end of our kitchen nakozwa sikoyo kangere shona nga nakozwa siko makayabu na ngai nasopela ngo kabu na ngai yango yango siko nasopela yango sauce na ngai sauce yango nde nakosopa yango nazwi sauce na ngai yango oyo nasopi likolo nazosala nakotisa yango na kati kotisa na kati Nikwana sauce na ngado na ngasikoyo kala yango ndenge sauce ebimi voilà yango sauce na ngai loko na ngai tala ondeza toko makasi. Merci beaucoup bandeko nanga pona kolanda wezaki ni cuisine moko très moulai merci beaucoup nayebi ke bokolanda ngo malamu bokosepela nango okoki kolia yango na fufu okokolia yango na kwanga surtout na kwanga pas moyen
et biso pe batolinga loso koko tiango likola loso parce qu'il y a la sauce. Donc you can eat with fufu for African American who came from Africa, also African American who lives here. And I'm gonna try to make another video to show you how you can cook fufu. All of my friends, so you can know how you can eat fufu with salt fish. So you can eat with rice too if you want. You can eat with kwanga also. We're gonna try to make it so everybody can choose which one you're gonna eat with your saltfish. So makayabu na biso yango ekomi vraiment prêt pour na kolia. Tika nzambe alola pambola bino, tokutani à la prochaine na émission mususu. Et bobo ça a te ko cliquer thumbs up, ba remarque na bino, ça me va tout droit au cœur. Et wow, bah c'est subscribe for who's not subscribe yet. Can you just go and subscribe for me please? And I love you all. Thank you. God bless you. Nzamba pambola bino. Que le Seigneur vous bénisse tous. Love you. Bye.